Nini ezoleka entre Renate Ifokundaya na Grace Zolo na Nigeria. Bandeko nanga mbote bandeko nyonso bolanda irsi botelwa TV bambote na bino isika nyonso bozali. Lelo toyeli bino kaka coulisse oyo toyeba nini ezoleka entre Grace Zolo na Ifoku Renate na Nigeria. En tout cas, bandeko nanga soko koti zala wana tina suka. Na otike la bino bango moko boroyo kape boromo na ba image. Tozana ba image, tozana ba audio, tozana ba image, tozana ba video. O ekose nga bino moko botala. Tope boyo kayango na munoko na bango moko. Alo na pesi mbote na batu nyoso uba sute na rachene na biso ekende liboso. Merci na bafan tu ya Irsi Botelo ya TV. Boza ebele obo lingara biso. Boza ebele obo bengaka obo komela ka biso. Oyo vrema bo sute na ramusa na biso ekende liboso. Wana pesi bino merci esika nyoso bozali na kombo na Yesu. Nzamba lola a visite bino. Nzambe a mona bino. Bandeko na ngai kana système moko bien nde na ipsara bino so rezamba la liboso koti na Irsi Botelo ya TV o s'abonner o commenter o liker o fini cloche ya notification donc appuyer sur la cloche de notification pour que prochainement tant ou trop tsa ba vidéo na biso e komela yo directement ici kanyoso oyo o kozala. Wana na système a bien nde na ipsara bino bonjour bonsoir et dépendra na air oyo okolanda émission na biso. Donc na air oyo okolanda analyse na biso yondo koyeba okozwa bonjour tope okozwa bonsoir wana tolobarango toujours na système moko ya kitoko mingi. Donc na précisa raté na lobarara bonjour bonsoir mais yondo koyeba ekokutela yo na bonsoir tope na bonjour wana tope si merci na bato ba soutenir ka chaîne na biso vraiment ekende liboso boza ebele obobenga Irsil Botelo la TV boza ebele obokomela ka biso obosutenaka vraiment musala na biso donc boza ebele obotaka biso poa openza botaka biso poa na loba toujours nazaka obligé à roper sa bino merci pour 100 bino mawa plein 100 bino bato botala ka biso mawa plein donc bino nde bosala force na biso alors il faut to respecter bino il faut to pesa ka bino ba merci il faut to souhaiter la bino toujours bolamu yonga na lobana batu nyoso bakota Irsi Botelo ya TV na pesa rabino merci et puis na souhaiter la rabino toujours bolamu donc nzamba lola asala bino bolamu nzambe vraiment akota maramu na bino donc nzamba visiter bino kwa nzamba sala bino penza bolamu potong bokota na chaîne na biso bosala la force na biso alors ndeko na ngayo o baby sakata na ono kota ko yaka ofinga eza vraiment propre makasti moye na tanga kombo na eza te omiye biyo moko tina oloba boye donc omiyebi eza malamu mingi tende konanga to sali vraiment remarque on a donc kombo na yo ezalaka toujours soto tie ba emission okota ka kofingi ato bata manasima fo konti meyeba keto yebio eza vraiment malamu te garder personnalité na yo garder dignité na yo garder vraiment dignité na yo balobi personnalité ya mutu il faut ko garder yango po ba somba ka réputation te donc garder réputation na yo na place to ya ko tia photo na yo awa to ya ko salelo émission mobimba et osala malamu mingi te alors merci beaucoup na bato nyonso vraiment obo soutenir musala na biso ki ndeli boso obo benga raboze belé obo sala ba remarque boza vraiment ebelé obo pesa ka mwa na bino ya na bino leki na bino tanti na bana mama leki mama kuluta bana leki na bino Irsil Botelo la TV obo pesa sa cahier vraiment ba conseil boza ebele obo conseil ka biso na numéro na biso en tout cas merci mingi nzamba lola asa la bino bolamu bandeko numéro na biso yango na diboso na bino pona bato ba monique ba kobenga pona bato ba monique ba osala ba remarque pona bato bazana likamba koloba numéro na biso yango na diboso na bino donc tango koti tango lanje mission ozana remarque moko ya osala kotaka na numéro na biso yango na komela biso okoza directement yemoko Irsi Botelo la TV ce qui peut osa na publicité moko o moni elingi olingi balekise yango par Botelo la TV donc kotaka kawana okomela biso tokoyeba kosola malamu mingi. Lelo na memeli bino Renate na papa na biso Grace Zolo et puis tozape na mama na biso Gomez kuna na kati donc bande koto landa yango na buke binyoso aimer video partager na WhatsApp na yo partager na messenger partager partout pourquoi pas au publier sur Facebook donc
partagé partout nzambalo la akopambola yo wana to la sanki challenge na biso si to la sanki challenge na biso 25k avant fin de l'année wana to ye babato balinga ici botelo tv ba partage na biso nazo mona nazo sepela makasi donc to tika likaka na ba abonné mki e poto ko kisa 25k. Alors ce qui peut être au sala au-delà et vous allez toujours malam mingi. Merci na baye o bazo sunga biso na ba partage en tout cas nzambe na biso a monabino. Sans plus tarder toko tatoyoka grâce luzolo na ifoku na Nigeria ba bombeli biso eloko nini. Alors ba meilleur vœu na papa na biso JR kitoko mou bien à Londres et nationalité français ye a changé déjà nationalité donc ye pena nationalité elo pambe pa na etant ba ninga baole la nationalité yekuni sa zwa nationalité tongo papa na biso JR mou bien na Londres mwana Londres tongo papa boboto papa ya motema malamu balobi ici botelo la TV azad deja ya kusepela na bonane opo nyoso ekei kitoko makas elongo na papa JR kitoko mubia. Alors mama na biso princesse Alegria ya isiko zali ba bizu na yo nzamba lola asala yo bula mutika nzambi amatisa business na yo ekende liboso Linda bukulu bukulu ya balinda merci mingi ma chérie na mona ba message na yo en tout cas nzambi asala yo bula mu nzambi a azali longo na yo merci mingi ka ndongo linga ici botelo la TV pe alela we ya trop alors mbote na batu nyoso obulanda biso boza vraiment ebele wana tomoni Félicien Ngonda sage Ngonda Félicien ba mbote na yo esika ozali depuis quelque part que le Seigneur te bénisse en tout cas je t'aime beaucoup nzambe azala elongo na yo bande ko to pe sinon nous merci pe na mama na biso Gomez oyo aye vraiment ko zo ba star na biso ko mais ma bango na Nigeria po ba kende ko tourner ba film Tomonaka ezaka tour ya Ursule Pechanga tomonaki lelo pe koma tour na biso ya papa na biso glace luzolo tomoni nde pe sus e komi tour ya bande ko mususu to komona en tout cas merci mama Gomez nzambe a pambola yo nzambe a sala bolamu ebele to senga pe so ko jola biso pe car dozo mille esprit e o sala biso pe kitor makasta la dozo na ba agitation na yo wana mimika bongo donc ataba yebi anglais te mema bango kuna traduction ezali e o sala malamu mingi to landa video bande konanga landa video naboke binyoso obalobara pena kefuli donc landa yango vraiment naboke binyoso partager aimer liker commenter et ozala babloko ya malamu mingi donc liker video obalobi na français aimer obalobi partager obalobi share et ozala vraiment malamu mingi merci to landa Les goûts de ça qui toco. Pardon. Ok, maman, on a quoi, nous? Mindele na biso e. Lemzong. Makesu na na salad mupanzi. Wo. Ata makemba okalinga ate. Plantain. Baba danga ngo plantain. Plantain. Eh. En tout cas bon appétit kaka eh. Mathe ben pilipil. Hey, mama. Pacha pilipil, t'as pas joué zéro. En place, il va s'en à quoi? En bas, on s'en va pilipil et belé belé. Bon, la place, pas s'en à quoi? En bas, on s'en va pilipil. Pas quand c'est quand la pilipil. Bonne intimidation. Bonne intimidation.
Moi, ils sont des tolans, ma foufou, ton commissaire aux poussières. Après, tout est mal, tout est mal aussi. Bon, voilà ma foufou, bon, ok. Bah, moi, foufou, ça va. Ma tienne, oh, ma nioko. Bah, tienne, ma maille. Bah, tienne, moi, il a dit. D'après, bah, fini. Tant, moi, fina, bon, moi, c'est comme, bah, fini, moi, comme, photo, photo. Allez, vas-y, bah, tienne, à 4 ans, zoom. Bah, n'est-ce pas, coup, bah, là, et coup, bah, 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 bon, on est comme, fou. Soit. Olamba lingo yo plantain makemba. Bakati kati ya mbaniki. Komi kilo. Apa bazi batie batamu na nzungu, batie na moto bandiko balola ngo komi kilo lokwa. Eh bon appétit na bango. Eh. Soit bazi nini oyo bazi nini loso. Batie na mai ilali limbi. Balula mai eh. Batie ba fini ba fini ba fini ba fini comme poto poto après batie na nzungu baba ndo balola ngona moto baluke comme makasi comme fufu donc fufu allo so pesa eh mais baba ta bolula mai eh franchement bango nyoto vole kala mai eh siko kamado osuka ndeni ndai biso fufu allo so no kana mati no pena liemu te no no yeto to lie zako ya yam. Oh, le bac est à l'eau à Kouanga. Et là, il y a. Ok. Faut faire garer dans la ligne. Faut faire garer, fait des joliers. Alors, il y a. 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 Negomeza meme o flash wana amona lokwa meme na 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 tagali putat. Naye bisau. Azaba bapina bantu bana bango. Bazala ku. Ndio moni ndio za seto oke ninjela ba kongo. Parti mo boy ba tele maka. Kobo so. Eh. Kobo ba nini kolo fuma. Eh. Bazala pina kolo fuma na bango. Tika boy. Kobi tibo somi matungulu. Eh. Babangulu. Et maman, il y a ma moto liawana. Oh, papa, on est. Oh, comment la wake ma? Il y a mon somme, bon. Suya. Suya. Voilà, nyama, comment on suya? Yoba combo. Yoka no combo. Il y a mon nene, boy, luzolo. Malem, malem, comment on s'en a dit, soka, boy. Bango a balamba nini oyo bazimbika bati mbika bati mbika bati biloko baluba balambila rino lumba lumba mbika bati lumba lumba na musula ye ayana ya olinga ngo plana e préféré ko landa ete Renate komani mbika wana bati lumba lumba wana na musuli plana e préféré akoliango le premier til le 30 yo me yo kana do finga ngwao. Ogena. Eh, papa, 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 papa
Tine duo gena. Ela gishasa somu da bezo tine duo zilike mabundi. Yoga kumo geozo wana Nigeria. O beka. Tine du. To beka o. Mba. Grasa wakambe. Mba no. O beka. Mika munene boy. Obi neza kumo banani. Obina. It's also yes. Igbo name, right? Yes. Omona amu susu nne manchuku. Yaya. Omona amu susu nne manchuku. Nne manchuku. Nee. Ika munene boy. Zembo nande na yoka mingi. O nye nyega. Bande ko tolande, bande ko bolanda, botela ka ba jeme video s'il vous plaît la famille. Botela ka ba jeme video, botela ka ba jeme. Maman. Les yeux sont là. Tu as une fleur dans le monde. Ouais. Tu as une fleur dans le monde. Maman. Ouais. Et Indy. Tu as une Mama, melika msomo boy. Era tena ndio kama mimi. Bali pesa ifokunwe. Kwanza hadi achoma. Yefaza nani? Yefu na pembe to niko bakopa batapembe. Kama batapembe. Another name of. Ochoko. Ibo people for a female. Ada. Ada Obi. Chine. Ada Obi. Ada. Chama. Ada. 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 Ako mna ka ibo.
Nigeria. Mm-hmm.